Papa Mbenza, papa conseiller direct ya chef spirituel. Batu bamituni na mululu munene zalaki na mbanza ngungu. Papa Mbenza monanite likamunini. Soki na tikalaki na ntamba ezalaki na bolingo ya papa Simon Kimba Nkangani. Po liloba na ye ezalaki nde boye. Soki biso nyonso toke na mbanza ngungu ezaka rapora mikolo mokuse mikolo moko ya mibale tozongia bato nyonso bakozala na mbanza ngungu bakoya na nkamba siko namda koyamba bango namda kotika kobongisa nkamba yango papa monaki ete ngai natikala po ete natika kobongisa Yerusalemi na makambo mosusu etali logement kolia ya bato ndenge tosalaka nyonso wana nde yango natikalaki na nkamba. Likambango papa esalaka yo pasi te milulu minene lekaka okomona yo otikala kaka esalaka yo pasi te mosala ya tata nzambe na ntango tata nzambe alobi ke yo kotikala awa donc okoki kosala eloko mosusu te likambo mosusu te ndenge kaka nzambe alobi fo olanda kaka ndenge. Papa Mbenza, papa conseil direct tokozo ntango mingi te mais bato baza komituna sens nini importance nini ya événement oyo eleki le 3 octobre. Bon, na banza bolandaki yango ndenge nalobelaka mardi wana elekaki ete ezali nde bilaka oyo papa Liangenda alobelaki na 1991 ye mpe ezalaki bilaka oyo bapisaki papa ya tata na ye na 1921 ayebisaka ye ke na ntango wana soki ekoki bakola ekangamaka na mbanza ngungu ekofungama mpe kaka na mbanza ngungu. Banza mardi passé bomekaki na kolanda message ya papa Liangenda nde nalobelaki yango malgré que bande bandaki komiole mais likambo mpenza ya motuya papa Mfumalongo ndenge alobelaka yango na mokolo wana eke ntango tata na ye ayebisi ndenge nini makambo ekozala après l'an 2000 amonaki ete biso bandimi nde tolata nguya ndenge baza kotinda biso totonga Yerusalemi mpe kolona mingi kobokola mingi pamba te bato wana ntango bakoya bamisusu esika baza kouta na susi ya kozwa susi ya kokomana na esika wana ndenge nini ezali posa ya kolia ekozala te. Ntango wana akomi sur place amoni asengi azwi ntango wana mpe nzala ye akoluka siko biloko kolia siko biloko kolia eza te wana nde soni wana nde kozonga epai na biso. Mais na 1989 Mfumalongo alobelaki yango ete ngai na bandaki kokanga nzela po ete bato baya te mais namoni ke bozwi retard wana etikasi sofote na biso te wana etikasi sofote kwa Mfumalongo te papa Liangenda te yesi afongolaki wana 1989 wana afongolaki eloko nini bato baya kozwa awa donc motu nyonso oyo aza na posa ya likambo ndenge papa Mfumalongo alobelaki yango oyo aza na posa likambo ntango koya na nkamba likambo aza nango posa ntango akosenga mpe azwi donc ndenge alobelaki yango na mokili mobimba alors na mokili mobimba alors mais surtout biso bandimi ya tata Simon Kimba tozalaka na doute mingi osalaki ye papa mpe ndenge alobaki senge kosala wapenza tozali kotala kaka mais ndenge bilaka ezali kokokana na biso ezali esengo makasi eza esengo makasi te bilaka ezali kokokana yango donc toza koteya toza kolobela yango na biso moko na bayibo bazali kolanda oyo tozalaka na doute na maloba papa Mfumalongo papa Liangenda donc faut vraiment totia wana motema eke adoute wana tolongola badoute wana donc bisengo esi yeye ne papa Mfumalongo alobelaka esi yeye. Papa bakobengaka yo l'homme de 5 mois donc moto azobombi mba secret oyo ayokaki maloba bombi yango kino lelo makambo oyo le 3 octobre ke tata Simon Kimba akobima na boloko esima na yango papa Liangenda atiaki sete na likambo nini sima ya kobima ya boloko ya tata Simon Kimba yango nde nauti koloba awa sima ya bobima ya boloko papa Simon Kimba nde
makambo nyonso sikoyo ekofungwama bachance nyonso ekofungwama oyo aza na posa ya songolo boye azwi eloko nyonso aza na posa na ntango oza na kondima na mabondeli nde ozwi. Papa Mbenza ya solo nyonso wana eloba me bajournaliste bazali trait d'union na bino na population kasi bino toyebi ete boyaki kaka mpona moto mwindu te kasi spécifiquement mpona biso bato mwindu bato baza komituna bomengo oyo Simon Kimbangu azolobela eza kaka mpona bato mwindu te mpona bamindele mpo bamindele se bazwa. Simon Kimbangu alobaki boye ke les 4 coins du monde bapesi yango mais malgré que bamindele bazwa kasi bango nyonso te babisusu mpe bazaka na pasi lokola biso mingi bamindele nani bazwi te ti sikoyo donc bango mpe bakozwa lisusu elenge papa Simon Kimbangu apesaki promesse ayaki mpona motu mwindu kaka te mpona mokili mobimba donc na oyo bazaki fo bapesa bango bato mpe baza komituna papa ezali langage moko codé mekanano opesa na malobo oyo ya polele mpo bato bayeba ntango bozolobela 3/4 si tozwi yango 3/4 ntango ekoki 3/4 wana elingi koloba nini mais 3/4 tokozwa par exemple Laurent Malongo alobelaki yango eke nyonso kaka mundele mutu asalaka ata tonga ya pamba kaka mundele fo asala soki asali te biso moi tozwa yango ezali te donc elakisi ete soki ndenge bamafamolongo banaki kolobela yango eke bango moko balongoli biso bande noire wana toza na yango biso sikoyo mpe tokokota so na bainvention tobande koinvente donc si nous voyons très bien bolingo na bango na le 3 octobre donc malgré biso moko tobande koboya kolongola babande noire wana balongoli biso yango bango moko balongoli biso yango parce que bamoni kaka eke soki batikili kaka biso bato na bongola bomoto tozo comprendre te ezali lokola mwana moke na ntango asakani na potopoto elamba ebebi bazolongola elamba aza koboya mais ntango bakochange ya kitoko donc asepeleli lisusu donc c'est comme ça. Papa merci beaucoup nakanisa bato comprendre ngai mpe na comprendre ete bande noire na miso ya biso bato mwindu elongwe le 3 octobre. C'est ça parce que bolandaki na bande ndenge alobelaki yango te si tofungoli mais soki bakufeli kaka biso bato na bomutu surtout biso bato mwindu ndenge papa kisolokeli alobelaka yango ene makasi ezalaka na mutu mwindu ene makasi mundele azalaka mpe compréhensible mais biso bato mwindu ene leka. Merci mingi papa mokolo mosusu na cadre message mardi ya ijiki ya 5 mois olobelaki oplaidaki kutu mpona biso bato mwindu olobaki na papa Simon papa pasi eleki fongola nakanisa yo mpe ocontribue po ete likambo oyo ekokokana mais likambo mosusu ezali boye papa osilika te likambo yango ezalaka ntango mosusu ofongoli mais ezali lisusu mwa mikolo mwa bambula ezali bamanifestation ya bomengo oyo ya bainvention oyo ekumela lisusu basiekle te tata nzambe soki afongoli je crois nyonso ekoyaka mbala moko te mais na malembe donc nyonso ekoya mbala moko te mais na moko esi ebandi koya esi ebandi koya bato bakotia tembe mitango makambo moko ebandi kofungoma bato oyo baza kolanda yo banon kimbangiste bakimbangiste bamusulman bakatholike kasi baza kolanda yo na ntango oyo bazoyoka yo bamosusu bazokama me olobi na bango nini? Nalobi boye papa Simon Kimbangu azali nzambe ntango nyonso papa Dangene aza kolobela yango ete bango bazali kolanda maye tata na bango atikelaki bango mpe akokosala ata likambo moko te soki tata na ye atindi ye te biso mpe oyo tozali koloba ezali nde batata na biso nde batikelaki biso bango mpe baza kotina biso tobanda kobimisa donc tozala na espoir tozala na doute te eke Simon Kimbangu bapromesse na ye bilaka na ye ekoki kosi réaliser te donc il faut kaka ese réaliser
Donc, exemple typique, en 1989, tant que bazalaki bango misato. Tu vas nous reporter au pesa ba message na fourni awa na kati ya nkamba bandeko bazalaki awa faut se communiquer na bato ya Kinshasa, Matadi, bisika pe mususu fourni ezalaki très difficile. Na bon bango moko ba papa soki bazala posa ko kene ko solola na Kinshasa zo kene na fourni kuna boy wende ko gêner bandimi na ba papa soki je tra boy mais papa dangi na pesa ki alobaki ete non ne vous en faites pas les jours à venir ba téléphone vous komona e bana ko bana utamu na ba poche otiamu na poche okina na zamba isika nyonso on se disait que papa peut exagérer papa dangi na so exagérer surtout quand c'est na ba téléphone ngo ndenge zalaka oya ba fixe wana oya kala wana il faut basingeza na sema bele wina likolo bomo le téléphone de mais papa peut exagérer ndenge nti na bazamba même biso bakimbangi dutaka na likambo wana mais tango fa téléphone yego bimela papa denge na setika biso sekene na ikase bilaka na ye kokani siku la téléphone tina bazamba tizo tambo na ba poche partout kutu ya yoko je ko lela siko na poche donc bande ko to na doute te surtout oyo papa denge na bana ko lela tango nyuso ke mutu mwindu pas ebike bilaka ezali mais quelque part biso pe bato mwindu so ko lobeke en tout cas mundele esika komi ele ko nito ko ça voilà justement ba pesi bango ce promesse que to ko sala oyo kutu eleki ya bamindele mutu mwindu ko sala benvention eleki ya mundele papa Mbenzo confirmer ce n'est pas moi qui le confirme ce sont les paroles de papa Yagenda bazana bandi oya lubelaki oyo mukolo mususu azwaka exemple et que il a fallu papa Diassi bakende sonabata ayebisi mndo kotambusa lula siko ya yepo azwa mai papa fumalonga ayebisi ki yozela nani papa mitu ko niso zako kende yozela nani papa Diassi on attend azaki na doute atikale apitu ka niso sike siko na sima siko papa dangena ayebisi bo papa Diassi siko tango ekoki po yokende wala siwa isitaki lui papa na mutu kanini na kokende mitu kanini je suis ekeba je suis bakei ngana kokende ndengeni ayebisika kanga miso tango kangi miso tango fungulika kaboye akomi na sonabata o balongaki na mitu kana ba comité ya mi komilaki déjà avant yenda yambaki oyo kokende na mitu parole ya papa dange ndezali donc wana ezalaki adresse na bana jeteki papa Mbenza na message ya papa alobi 3 cartes yango kasi bolingo mebeko misala moi atoli na bakembangisi sinote tokozangela likambo mingi ndengo uti koloba mingi bazana tembe donc mingi tango baza kolobeke bolingo mebeko misala donc akosala makasi wete asala misala lingomba akosala makasi wete atosa mibeko akosala makasi poete bolingo ezala mais soki penza na sa motema likambo wana ezala ngote moye penza bapesa yo yango ezali te okoma na po ezali te po ndenge na uti koloba likambo pasi moki mbango eza kokende musika 3 quarts wana so totali na histoire ya bana Israël na o basalaki liboso ba invention bandaki na mabonde le makasi simande baiko découvrir écriture tango bazo écriture ndesima nango ndesikoyo babani ko sala ba invention boso de temps déjà a on a kati na limongo papa simu limongo aussi déjà écriture est-ce que papa bela dio ndimaki que un jour kako découvrir ko zwa asala ko zwa écriture wana mandongo te aibaki yango te spirituellement le bato moni que écriture c'est mon ami peut-être nzambe makambo na ye ya papa ya mutu mwinde ko mipende ndesiko wana pemba kembangisa mususu tango bazo yoka boye bazala ka jaloux tozo mona pasi na kotongo bazo finga biso mais kasi bazo zo makambo zo pesa na bato bazo finga biso papa wa bele de azo invention aza catholique lelo akoma kembangisa
mais batmingi bazokanisa ndenge touti koloba ke tata se moko yaka bona kimbangisi mais telle invention wana écriture akiko pesa mona mondimi ya catholique atako lelo azaki kimbangisi mais ezala nyonso ndenge on était papa papa se moko mbango ndenge tolobeli yango ya yaki pona mokili mobimba donc aponi kolote aponi pe religion te na ba chola kaye oh ba chola kaye bango nyonso ndenge papa mfuma longo ndenge na bana kolo bongo bakokende wapi ntumba ko papa mfuma longo papa ndenge na bana kolo bela ntumba ngo wapi kaka moko papa te sukisi na biso mais moi préoccupation eza pe importante olobela yango bato bazokanisa awa bo tozali koloba boye ozali koteya mpe ozali kolimbola bato mosusu bayoki ete papa mpenza kuta alobaki 3/4 tozwi bandi se balongoli okomona akokende su na bilanga te avandi kaka mabondele na kati ya ndako akokende su classe te akokende su mosala te eza ndenge wana te au contraire kutu owafu malongo bali angenda eloko moko alobaki alobite échec nataka ngozu échec wana su ozi suko makanisi mususu parce que ozu échec so commission na étude mususu boyete eza ndenge wana c'est un ozu échec faut ça la étude pona nini nazui échec donc ba échec bana kozala mingi sikoyo ekozala involontaire na ndenge nini tata nzambe akobana kopesa biso ba échec po ete tosala sikoyo étude ndenge nini tokoki kosala po ete oyo esalemi sikoyo eya lisusu et quand oza kosala baétude wana donc ozali kosala mpe badécouverte mingi donc lokola appareil na ntango appareil esalemi kokoso donc il faut fongola yango na ntango kofongola yango directement okotouche na point ya pas de place pane ezali te donc il faut sala koso baya étude barecherche osala donc makanisi nano donc bato bavanda na bandako te ebakende nde misala parce que na kati ya misala nde tikosala badécouverte sikoyo ya mingi papa mbenza tokosukisa na likambo oyo yo ozalaki no kaka na nkamba conférence internationale baprofesseur bauti bepai ti bayaki kokuta yo awa balobi ete développement na mokili na biso surtout na afrique komo nango simoki mbango la paix komo nango simoki mbango makambo wana elobamaki kuna na kaliso olandaki yango mpe commentaire na yo na esika wana eza nini commentaire na ngai eza ya mingi mpenza te biso surtout biso bakimbangiste po makambo yango ya papa simoki mbango do alobela yango depuis 1921 donc soki natali malamu bagrand professeur wana basali kaka collection ya makambo nyonso ya papa simoki mbango oyo banda 1921 tiki no lelo basali kaka collection donc makambo na ye nyonso baidéologie ne nyonso wana bamonike ana makambo oyo eza komona toza kovivre na mokili simoki mbango alobelaki yango oyo toza kovivre sikoyo papa yange nalobelaki yango donc elakisi ete fo tolandela mpenza maloba na bango nyonso wana po ete tokóma na esika nini oyo papa simoki mbango ministère wana azwaki na kolo yesu banda 1921 ou bien avant 1920 parce que ministère na ye wana ebandaki avant 1921 ntango azokokima mosala yango donc idéologie na ye esika boye alingaki koloba nini donc pour moi ezali kaka réalisation donc totue baidéologie nyonso papa simoki mbango en pratique sikoyo voilà botondo mingi papa napanzi ete oyo nyonso esalemi chef de l'état Joseph Kabila Kabanga pe apesi maboko boutilize ye ndenge papa gouverneur alobaki président oyo ayokaka mongongo ya nzambe mpe azali kosalela yango na banza bosepeli na ye bon ozomona eke histoire ya papa simoki mbango ebandi mosika na 1921 ntango bakangaki papa simoki mbango donc avant bakanga ye avant batya ye maboko donc batunaka avis ya roi belge na ntango wana mais roi belge mpe na ntango wana amonaki ke na mayele na ye atunaki baconseiller na ye ndenge nini bomoneli moto oyo baconseiller balobaki c'est vrai que
malgré moi mon boulot les allez mettre monique là mon plan nzambe surtout sali mabe aza mon plan nzambe mabe wane kozongela pa na biso bochai maboko quand même kasi boyo kusaye passe mingi te malgré que c'était la volonté de Dieu qui peut pas se manquer à ça là 30 ans de prison. Et ce qui fait que en 1959 il faut reconnaître officiellement l'église peut pas se manquer le gouvernement belge parce que il y a déjà qui azali nzambe et puis il y a qui que bientôt Congo est indépendant ceux qui est commis indépendant biso de reconnaître l'église spirituellement biso peut tout na nzambe ko punir biso voilà mto sala yango basotaki premier donc c'est que roi belge a ibaki puissance de passer tu es au coma la première république papa président Kasavubu yepe alandaki makambo papa Simokimbangu na banza na mise nyonso esalami tozomona ba photo ya président Kasavubu na papa Diangue na tout consort. Donc ils avaient aussi participé à la campagne. Et papa Simokimbangu. Tu es kota na président Mobutu. C'était la même chose. Avant papa ndako lobelango ke papa Diangue na sa mutu ya impère ya Mobutu. Mais nyonso wana loko les aiki na prophétie ya tata Nzambe donc continue so wana ya mokili ya mboka donc malgré que ndenge Mobutu bana ko lobela yango et que il était catholique mais abana ko la nami yangenda et bangono bana ko la sage. Pourquoi? Parce que même les missionnaires, tant que Bayaka, avant colonisation, tant que Bazoboya, Babana comme la Barrois, au Bazalaki Barrois Congo, il y a une histoire tout à fait. Mais Babana pourquoi Babana comme la Barrois Congo? Ce n'est pas pour cesser les biens matériels, malgré. Mais spirituellement bayebaki et que Dieu ils allaient Butumwindo Congo bazali makasi. C'est comme ça qu'on parlait de Yahvé Zambia Mpungu Mindele babande ko na depuis makambo nyonso. Donc bakonze na biso petango baye ko toyo ko za indépendance il a fallu balamela kaka na batu ya Nzambe et surtout Nzambe ezali ya Mutumwindo Nzambe ezali Mutumwindo. Vous arrêtez contact. Tu continues après Mobutu. Après Mobutu, c'est que Mosé, t'as compris comment? Ce n'est pas pour avec qu'il avait prononcé. Le discours n'est pas yam. C'est pas qu'il est. Mais c'est pour au pire ce cas président Joseph. Ce gars là na makambo sona ayebi ezali pe na bilaka. Vous avez bilaka pe Nzambe. Donc tango nyonso tata Nzambe aza kosunga kaka kososolisa yeke oyo likamo boyeza boye. Donc ezali azo arte net maman Mikala tango aye kotika biso. Ezalaki na mois de mai. La mois de mai, donc c'était le 17. Le 17. Bon, maman Mikala lobaka était na moni mokonzi ya jeune ya mwana moke. Donc elle a accès nga sikolo la moni na vivre le kambongo et sili ngai liwana ngai koki un jour après le 18 le 18 aye kotika biso. Mais avant tout cela pour ezalaki liboso arrivé ba américain. Maman Mikala lobaki na moni ba américain. Il a accepté bien que ça vous connaissez. Tikali na bon président ya mwana moke. Amika. Nous sommes là batambola ki na ba papa Simokimbangu donc il a une prophétie donc ça qu'on s'est réalisé. Donc surtout que on a pas Kimbangu c'est ça les très riche mais que l'église a richesse wana na ndenge ni que makambona to bafwa ka bon surtout na biso la jeunesse aujourd'hui on se dit toujours voilà ça ba kama ba kala ya bakoko wana bakoko akala. Donc à dire vrai pouvoir nyonso birende baza ko pesa yango na kam tata Nzambe ko la bongisela kyango ndengwana
nzambe lokola bomiselaki yango nde seke yango nde nkamba ezali kaka mpona mutu moko te mese mpona bato nyonso. Et c'est comme ça aussi que ndenge toza koloba boye eke papa Simoki Mbangu mpe na ntango wana na boloko ntango baye koyebisa ye ke roi belge azalaki na pasi. Roi belge wana atindi message na gouverneur général na Kinshasa eke na leopolevi na ntango wana eke bayebisa na gouverneur Katanga ayebisa Simoki Mbangu abikisa mokonzi na bango. Ntango bake komona na ye Simoki Mbangu alobiki bon d'accord na yoki. Pour ça na bango ezalaki ete bazwa ye bakende na ye ti na Europe peut-être habité bino bokende na binonga moko. Mais ndenge nini à la ministre bayokaka boyo kuna rwanda bino aza libéré Simoki Mbangu auti kuna. So ba mine baye kutala na prison Simoki Mbangu aza ne wana. Mais tango nino ke kuna bino ngai nakendaki na ndenge na ngai. Mais ndenge bosengaki ngai. Bande on a observé belge bayibi makambo nyonso. Et dans tout cela, papa surtout papa Dangena a makambo nyonso. Papa Mbenza, merci mingi na ndenge ufunguli motema mpwete bao nyonso bazolanda biso na Brazzaville na Kinshasa mpe na Bakongo bando mpe kokenda pote baninga badiffuser yango mais okoki koloba nini surtout parce que bino bokitaki mpona biso bato mwindo principalement okoki koloba nini mpo ete likambo oyo babolongoli biso kitendi na miso tozongola so na bozoba te. Donc la conscience nyonso ndenge papa Dangena alobelaki yango. Donc soki tozwaka yango lokola slogan ya pamba ke bolingo mibeko misala donc banda lelo tozwa yango donc likambo ya poids wa papa batikelaki biso donc to mettre yango vraiment en pratique to tika makambo bozoba ya pamba surtout ba subdivision na kati ya Lingomba. O bazalaka ba meneur ke likambo eza nango ya muke kasi mwai babungisa ngo ezali te kaka na bitumba atango tozoko bimisa bitumba wana oyo bazoko bemalika mangu na kinya bazoko kende yo zoko memangu na mubulu ozoko tikala pe kaka sima tio kosuto pe kaka boye baninga bakei yo tikali. Papa Mbenza, limisanga papa, vous êtes tellement fantastique. Na lande mission mutu aza ko finga bino apesi bino ba félicitations alobi nguye za nankamba amoni ete pa mususu kuna eloko ezate nde batu ba sepele mingi na interview na yewana apesi na télévision alobi olanda nankamba kote kuna ezalite na likambo ya division lobby donc balobi likambo wana batu namoni ete boyoka ne kozala kaka te boyokani ekozala kaka na lobi yango eke papa Dangena o abanda iko finga ye suka abanda koloba nini botika bango ba finga bako kende wapi suka bazoka kana sama kolona ngai donc eza ndengwa donc c'est un peu difficile ndenge ke Yuda tango atekaka kolo Yesu yeli kanisina ezalaki ke bazalaki na posa ya mbongo soka na zimbongo Jésus asalaka makambo mingi donc tango bakokanga ye akolimo na ye kaka bakokanga ye te mais azokoyeba te nzoka nde tata Nzambe abongisa likambo yango ndenge wana omona ye ke tata Nzambe mpe makambo ezalaka pasi na ndenge nini ke Yuda na mutu na ile kanisa ndenge wana te mais tata Nzambe nzoka nde abongisa ke ndenge wana mais tango kolo Yesu bayeko basila kulusu Yuda ndakufaki liboso parce que amonike asali mbeba soka kufaki liboso ndenge wana donc amonike asalaki mabe nenga traisaki kolo Yesu asalaki mabe malgré que soki mutu se suicider tata Nzambe akoyambaka pena mulimo wala tembe tata Nzambe ayibaki asali ndenge wana malgré asali mabe donc asosoki na motema na yeke na asali mabe donc aboyaki komona pasi wana kolo Yesu donc amisie biki avant pour dire que malgré mabe wana mete kozonga wapi na seka makolo ya tata Nzambe malgré ba injure nyonso wana atabaye mais la loi ya église et le bamiete
linga kute nemi na yo comme il faut. N'est-ce pas papa mambo? Ingete papa. Ata bafingi. Ata wasu bazongi. Problème bezata. Lingomba ko yamba bango. Papa simoki mbango ko yamba bango. Bana Kinshasa baza kolanda yo papa na tango yo balobi bomona okala. Mwali lo pa na bango. Bana Brazzaville pe bazo landa yo. Liloba ndenge makambo na biso esi etozwi yango ndenge tozwi makambo na biso totika ba distraction ya pamba na ndenge nini papa Mandongo papa Simoki Mbango Kiangani aventure azwi biso exemple ya bana misato oyo tata na bango atikelaki bango basanduku bazalaki na pauvreté mobeko tata na bango apesaki bango ke bakende ko bafongola na nzela te bakende kofongola na kati ya ndako oya yambo kilo itango eleki afongole bomengo nyonso ekimi ya mibale aye oya liboso wana akosi afongoli pe bomengo wana pe ekimi oya misato boyaki suka tango akomi na kati ya ndako afongoli amoni bomengo suka bango baya na ye bakomaki basali epai na ye boye te kasi malgré basali kasi akoki kobosana te kodifferencie entre bandeko na basali mpenza oyo bauti esika mosusu mwa différence ifo emonana donc na yango biso bajeune vraiment likambo na biso esi eye mais ntango likambo eyaka ata nzambe mpe akozangisaka batentation te akotinda kama batentation atante eske bano likambo bakozela yango sérieux vraiment likambo na biso eye donc faut tobatela yango malamu oyo misusu loisir mosusu eyaka wana mpe te ebungisa biso nzela donc tozala très attentif parce que likambo malamu ntango ekoyaka yango moko te ndenge papa dangenda abanaki kolobela yango ete donc na mabe na malamu ekoyaka nzela moko na ntango eye sikoyo yo okososela nga naza mondimi wapi oyo nakoyamba oyebiki oyo eza ya malamu oyebiki oyo eza ya mabe donc la santé ezala vraiment na application makasi tata mbenza kangani mama matutele mudingala ngato ngo musivo miolo mkikongo mukuma kia 3 batata iba mama donc kato unwa kwa bantu ko nsilulu zina za sila tata Simoki Mbango zifweti kaka longana dina kato una kaniko kwa bantu banka kabana siba kota mpasivo mkuza kutuna kadi papa mutabe na ntangu za onso novo titi kya munsie ho muini ke tisongele wondo zando di finamani donc mama onso no matamone kadi songele wondo kiesi ki finamani takile di kuiza mbala mosi kuna malemi kuzoyizi kanti tutakuna yendi bubwaba neye muntu bubwaba neye diambu lina mutula dia kuntima ekada fimpa ntete bakulu bwa tata Simoki Mbango bwa kata disongi diambu dilungana mankakapi makuiza luengi sama luengi saka tata Simoki Mbango wata bono diambu di bulu mwini dio uzaba bonje huku kitakuiza alenge hivyo mwini ntangu na huku ketela tata Simoki Mbango donc disongi levo kifina mani nangeye futikala waluenga ndipo bakamane muna huku kila disongi levo ngeye kukezi waluenga ko dina bwidi muna kubudina donc msungula ko beto takizabila mambo matata Simoki Mbango tutalanga muma wonso matakwiza ebodi titakwiza tata Simoki Mbango abikuladi kana kwa bikuladi tufutika baluenga na fulokini tutone tufyakudi toutes mes excuses papa c'est très important pour moi tamam tutone tufyakudi bomeka kina nkolanda message ya papa Dangenda nena lobela kyango
malgré que bande bandaki kombiole mais kambo penza ya mutuya papa Mfumalo ndenga lobelaka yango na mokolo wana eke tango tata na ye ayebisi ndenge nini makambo ekozala après l'an 2000 amonaki ete biso bandimi nde tolata nguya ndenge baza kotinda biso totonga Yerusalemu mpe kolona mingi kobokola mingi pamba te bato wana ntango bakoya bamisusu esika baza kouta na susi ya kozwa susi ya kokóma na esika wana ndenge nini ezali posa ya kolia ekozala te ntango wana akomi sur place amoni asengi azwi ntango wana mpe nzala ye akoluka siko biloko kolia siko biloko kolia eza te wana nde soni wana nde kozonga epai na biso mais na 1989 Mfumalo alobelaki yango ete ngai na bana kokanga nzela po ete bato baya te mais namoni ke bozwi retard wana etikasi sofoti na biso te wana etikasi sofoti ya Mfumalo alote mpe badangenda te yesi afongolaki wana 1989 wana afongolaki eloko nini bato baya kozwa awa donc motu nyonso oyo aza na posa ya likambo ndenge papa Mfumalo alobelaki yango oyo aza na posa likambo ntango koya na nkamba likambo aza nango posa ntango akosenga mpe azwi donc ndenge alobelaki yango na mokili mobimba alors na mokili mobimba alors mais surtout biso bandimi ya tata Simukimbangu tozalaka na doute mingi akosalaki ye papa mpe ndenge alobaki senge kosala wapenza tozali kotala kaka mais ndenge bilaka ezali kokokana na biso ezali esengo makasi eza esengo makasi te bilaka ezali kokokana yango donc toza koteya toza kolobela yango na biso moko na bayibo bazali kolanda oyo tozalaka na doute na maloba papa Mfumalo mpo baliangenda donc faut vraiment totia wana motema eke adoute wana tonongola badoute wana donc bisengo esi yeye ndenge papa Mfumalo alobelaka esi yeye papa bakobengaka yo l'homme de 5 mois donc moto azobombi mba secret oyo ayokaki maloba bombi yango kino lelo makambo oyo le 3 octobre ke tata Simukimbangu akobima na boloko esima na yango papa ndengenda atiaki sete na likambo nini nsima ya kobima ya boloko ya tata Simukimbangu yango nde nauti koloba awa nsima ya bobima ya boloko papa Simukimbangu nde makambo nyonso sikoyo ekofungwama bachance nyonso ekofungwama oyo aza na posa ya songolo boye azwi eloko nyonso aza na posa na ntango oza na kondima na mabondeli nde ozwi papa Mbenza ya solo nyonso wana elobami bajournaliste bazali trait d'union na bino na population kasi bino toyebi ete boyaki kaka mpona moto mwindu te kasi spécifiquement mpona biso bato mwindu bato baza komituni bomengo oyo Simukimbangu azolobela eza kaka mpona bato mwindu te mpona bamindele mpo bamindele se bazwa Simukimbangu alobaki boye ke les 4 coins du monde bapesi ye yango mais malgré ke bamindele bazwa kasi bango nyonso te bamisusu mpe baza kaka na pasi lokola biso mingi bamindele nani bazwi te ti sikoyo donc bango mpe bakozwa lisusu ndenge papa Simukimbangu apesaki promesse ayaki mpona motu mwindu kaka te mpona mokili mobimba donc na oyo bazaki fo bapesa bango bato mpe baza komituna papa ezali langage moko codé meka nano opesa na maloba oyo ya polele mpo bato bayeba ntango bozolobela 3 quarts si tozwi yango 3 quarts ntango ekoki 3 quarts wana elingi koloba nini mais 3 quarts tokozwa par exemple papa Mfumalo alobelaki yango eke nyonso kaka mundele mutu asalaka ata tonga ya pamba kaka mundele fo asala soki asali te biso moi tozwa yango ezali te donc elakisi ete soki ndenge papa Mfumalo abanaki kolobela yango eke bango moko balongoli biso bande noire wana toza na yango biso sikoyo mpe tokokota so na bainvention tobande koinvente donc si nous voyons très bien et bolingo na bango na le 3 octobre donc
malgré biso moko to bana ko boya kolongola babandi noir wana balongoli biso yango bango moko balongoli biso yango parce que bamonika kake soki batikili kaka biso bato na bumula bumoto tozo comprendre tele ezali lokola mwana moke ntango asakani na potopoto elamba ebebi bazolongola elamba aza koboya mais ntango bakochanger ya kitoko donc asepelele lisusu donc c'est comme ça. Papa, merci beaucoup. Nakanisa batu ba comprendre, ngai pe na comprendre te bande noire na miso ya biso batu mwindo elongwe le 3 octobre. C'est ça. C'est ça parce que le bolanda ki na bande ndinga lobela ki yango te sito fungo. Mais so na tukufiti ba kufelika ka biso batu na bomutu, surtout biso batu mwindo. Ndinga papa ki so lekela lobela ka ngyo en makasi la kana mutu mwindo. En makasi. Mundele azaka peu compréhensible mais biso batu mwindo en le cas. Merci mingi papa. Mkolo mususu na cadre message mardi ya ijiki ya 5 mois. Olobela au plaida ki kutu pona biso batu mwindo. Olobaki na papa Simon papa passe leki fongola. Na kansa yo peut contribuer pour être likambo yeko kokokana. Mais likambo mususu ezali boye papa. O silikate. Likambo ngo ezala katango mususu fongoli mais ezali mususu moi mikolo moi bambula. Ezali ba manifestation ya bomengoyo ya benvention yo. E gomela mususu basi éclaté. Tata Nzambe soki afongoli je crois nyonso ekoyaka mbala moko te me na malembe donc nyonso ekoya mbala moko te me na moko esi ebandi koya esi ebandi koya bato bakotia tembe mitango makambo moko ebandi kofungoma bato baza kolanda yo banokimbangiste bakimbangiste bamusulman bakatholike kasi baza kolanda yo na ntango oyo bazo yoka yo bamuso bazo kam mais olobi na bango nini na lobi boye papa Simon Kimbangu azali Nzambe tango nyonso papa dangene aza kolobela yango ete bango bazali kolanda maye tata na bango atikelaki bango pe akokosala ta likambo moko te soki tata na ya tindi ete biso pe oyo tozali koloba ezali nde batata na biso nde batikelaki biso bango mpe baza kotina biso to banda ko bimisalo donc tozala na espoir tozala na doute te et que Simon Kimbangu ba promesse na ye ba bilaka na ye ekoki kosi réaliser te donc il faut kaka et c'est réalisé donc on voit exemple typique en 1989 tant papa bazalaki bango misato to bana kopota na opesa ba message na foni awa na kati ya nkamba bandeko bazalaki awa fo se communiquer na bato ya Kinshasa Matadi bisika pe mususu foni ezalaki très difficile na bon bango moko ba papa soki bazala posa ko kene ko solola na Kinshasa zo kene na foni kuna boy wende ko gene bandimi na ba papa soki ne toka boy mais papa dangi na pesa ki alobaki ete non ne vous en faites pas les jours à venir ba téléphone vous komona et bana ko bana utamu na ba poche otiamu na poche okina na zamba isika nyonso on se disait que papa peut exagérer papa dangi na so exagérer surtout quand c'est na ba téléphone ngo ndenge zalaka oya ba fixe wana oya kala wana il faut basingeza na sema bele wina likolo bomo ba téléphone de mais papa peut exagérer ndenge nti na bazamba même iso bakimbangi dutaka na likambo wana mais tango ba téléphone yego bimela papa dangi na setika biso sekene na yikase bilaka na ye kokani siko la téléphone tina bazamba tino tango na ba poche partout kutu ya yoko joti ko lela siko na poche donc bande ko to na doute te surtout oyo papa dangi na bana ko lela tango nyonso ke mutu mwindo pas ebike bilaka ezali mais quelque part biso pe bato mwindo soko lobeke en tout cas mundele esika komi ele ko nito ko ça voilà justement ba pesi bango ba promesse que to ko sala oyo kutu eleki ya bamindele mutu mwindo ko sala benvention eleki ya mundele papa Mbenzo confirmé hein? Ce n'est pas moi qui le confirme, ce sont les paroles de papa Yagenda. Dans un bande, oya lobelaki, oya mukolo mususu azwaka exemple
et que il a fallu papa Diassi au bakende sonabata ayebisi mtu kutambusa gulu siku ya yepo azwa mai papa fumalonga ayebisi kiyozela nani papa mitu kani soza kokende yozela nani papa Diassi on attend avec na doute atikale apitu kani sosike siku na sima siku papa dangena ayebisi bo papa Diassi siku tango ikoki po yokende papa Diassi hésita kita papa na mtu kani na kokende mitu kani sosike ba jozo seba ke ngana kokende ndengeni ayebisi kanga miso tango kangi miso tango fungulika kaboye akomi na sonabata o balongaki na mitu kana ba comité ya mi komilaki déjà avant yemda yambaki oyo okindeki na mitu la parole ya papa Dange ndezali donc wana ezalaki adresse na bana jeteki papa Mbenza na message ya papa alobi 3 cartes yango kasi bolingo mebeko misala moi tolina bakembangisi sinote tokozangela likambo mingi ndengo uti koloba mingi bazana tembe donc mingi tango baza kolobeke bolingo mibeko misala donc akosala makasi wete asala misala lingomba akosala makasi wete atosa mibeko akosala makasi wete bolingo ezala mais soki penza na sa motema likambo wana eza na gote moye penza bapesa yo yango ezali te okoma na po ezali te po ndenge na uti koloba likambo pasi moki mbango eza kokende musika 3 quarts wana so totali na histoire ya bana Israël na o basalaki liboso ba invention babandaki na mabonde le makasi simande baiko découvrir écriture tango bazo écriture ndesima nango ndesikoyo babani kosala ba invention boso totali déjà awa na kati na lingo papa simo limbango aussi déjà écriture est-ce que papa bela dio ndimaki que un jour bakoko découvrir asala ko écriture wana mandongo te ayibaki yango te spirituellement le bato moni que écriture c'est mon ami peut-être nzambe makambo na ye ya papa ya mutu mwinde ko mipende ndesiko wana pemba kembangisa mususu tango bazo yoka boye bazala ka jaloux tozo mona pasi na kotongo bazo finga biso mais kasi bazo zo makambo zo pesa na bato bazo finga biso papa wa bele azo invention aza catholique lelo akoma kembangisa mais bato mingi bazo kanisa ndenge to uti ko lobaka tata sema kwa yaka bona kembangisa mais telle invention wana écriture akiko pesa mona mondimi ya catholique atako lelo aza kembangisa mais ezala nyonso ndenge on était papa sema kimbango ndenge to lobeli yango ya yaki pona mokili mbuka donc aponi kolote aponi pe religion te na ba ba chola kaye o ba chola kaye bango nyusu ndenge papa fuma longo ndenge na bana ko le bongo ba ko kende wapi ntumba ko papa fuma longo papa ndenge na bana ko lobela ntumba ngo wapi kaka moko papa te suksi na biso mais moi préoccupation eza peu importante au lobelango bato bazo kanisa awa bo tozali kolba boyo ozali koteya mpe ozali kolimbola bato musuba yokete papa Mbenza kuta lobaki 3 quarts c'est bandi se balongoli okomona akokende suna bilanga te avandi kaka mabonde na kati anda akokende su classe te akokende su musala te eza ndenge wana te au contraire kutu on malongo bali ngenda eloko moko alobaki avite échec natango zo échec on su ozi suko makanisi mususu parce que ozu échec so commission na étude mususu boyete eza ndenge wana parce que tango ozu échec faut ça la étude pona nini nazui échec donc ba échec bana kozala mingi sikoyo ekozala involontaire na ndenge nini tata nzambe akobana kopesa biso ba échec poete tosala sikoyo étude ndenge nini tokoki kosala poete oyo esalemi sikoyo eya lisusu et quand oza kosala baétude wana donc ozali kosala mpe badécouverte mingi donc lokola appareil na ntango appareil esalemi kokoso donc il faut fongola yango na ntango kofongola yango directement okotouche na point ya pas de place pane ezali te donc il faut sala biso baétude barecherche osala donc makanisi nano donc bato bavanda na bandako te ebakende nde misala bakende nde misala
bakende misala parce que na kati ya misala nde tikosala badécouverte sikoyo ya mingi. Papa Mbenza tokosukisa na likambo oyo yo ozalaki no kaka na nkamba conférence internationale baprofesseur bauti bipai ti bayako kuta yo awa balobi ete développement na mokili na biso surtout na Afrique comme nango Simoki Mbangu, la paix comme nango Simoki Mbangu, makambo wana elobamaki kuna na kalsolandaki yango mpe commentaire na yo na esika waleza nini? Commentaire na ngai eza ya mingi mpenza te, biso surtout biso bakimbangiste po makambo yango ya papa Simoki Mbangu do alobela yango depuis 1921. Donc soki natali malamu ba grand professeur wana basali kaka collection ya makambo nyonso ya papa Simoki Mbangu oya banda aloba banda 1921 tiki no lelo basali kaka collection. Donc makambo na nyonso ba idéologie nyonso wana ba monike ana makambo oyo eza komona toza ko vivre na mokili Simoki Mbangu alobelaki yango oyo toza ko vivre sikoyo papa yangi alobelaki yango. Donc elakisi ete foto landela penza maloba na bango nyonso wana po tokoma na esika nini oyo papa Simoki Mbangu ministère wana azwaki na kolo Yesu banda 1921 ou bien avant 1920 parce que ministère na ye wana bandaki avant 1921 tango zo kimo musala yango. Donc idéologie na ye esiko boye alingi koloba nini. Donc pour moi ezali kaka réalisation. Donc to tuer ba idéologie non c'est papa Simoki Mbangu en pratique sikoyo. Voilà botondo mingi papa na pansete onyo se salemi chef de l'état Joseph Kabila Kabanga pe apesi maboko bo utiliser ye ndenge papa gouverneur alobaki président wa yoka kamongongo wa Nzambe mpe azali ko salela yango na banda bo sepeli na ye. Bon ozomona eke histoire ya papa Simoki Mbangu ebandi musika na 1921 tango bakangaki papa Simoki Mbangu. Donc avant bakangaye avant bachaye maboko donc batunaka avis ya roi belge na tango mais roi belge pe na tango na monaki ke na mayele na ye atunaki ba conseiller na ye ndenge nini bomoneli moto ba conseiller balobaki c'est vrai que malgré moi mon boulot ezali mettre monique za moto nzambe surtout sali mabe aza moto nzambe abe wane kozongela pa na biso bochai maboko quand même kasi boyo kusaye passe mingi te malgré que c'était la volonté de Dieu qui papa Simoki Mbangu asala 30 ans de prison. Et ce qui fait que en 1959 il faut reconnaître officiellement l'église de papa Simoki Mbangu le gouvernement belge parce que bayebaki déjà que azali Nzambe et puis bayebaki que bientôt Congo est indépendant ceux qui est commis indépendant biso to reconnaître l'église wanate spirituellement biso pe tozana Nzambe akopinir biso voilà mto sala yango basotaki premier donc c'est que roi belge ayibaki pe puissance de papa Simoki tu es au coma la première république papa président Kasavubu yepe alandaki makambo papa Simoki Mbangu na banza na mise nyonso esalami tozomona ba photo ya président Kasavubu na papa Diangue na tout consort. Donc ils avaient aussi participé dans les campagnes de papa Simoki Mbangu. Tu es kota na président Mobutu c'était la même chose. Avance papa ndako lobelango ke papa Diangue na sa mutu ya impère ya Mobutu. Mais nyonso wana loko lezaki na prophétie ya tata Nzambe. Donc ba continue so wana ya mokili ya mboka. Donc malgré que ndenge Mobutu bana ko lobela yango et que il était catholique mais abana ko la nami Diangenda et bangono bana ko la sage. Pourquoi? Parce que même les missionnaires
tango bayaka avant colonisation tango bazokoya babandaki kokomela na baroi oyo bazalaki baroi Congo ndenge histoire totalelaka yango mais babandaki koyeba pourquoi babandaki kokomela na baroi Congo. Ce n'est pas pour sucer les biens matériels malgré mingi babanda kotia liboso wana mais spirituellement mpe bayebaki eke badieu oyo ezali babutu mwindo bakongo bazali makasi. C'est comme ça qu'on parlait de Yahvé, Nzambe Mpungu, Mindele, babande kolanda mpe makambo nyonso wana. Donc bakonzi na biso mpe ntango baye kotoye kozwa indépendance il a fallu balamela kaka na bato ya Nzambe et surtout Nzambe ezali ya mutu mwindo. Nzambe azali mutu mwindo. Vous arrêtez Kotanga, tu continues après Mobutu. Après Mobutu, c'est que Musée. Musée, ce n'est pas pour avec qu'il avait prononcé. Un discours n'est pas yam. C'est pas qu'il est. Mais c'est pour au pire ce cas, président Joseph. Ce cas là na makambo sona ayebi ezali pe na bilaka. Vous avez bilaka pe Nzambe. Donc tango nyonso tata Nzambe aza kosunga kaka kososolisa yeke oyo likamo boyeza boye. Donc ezali azo arte net maman Mikala tango aye kotika biso ezalaki na mois de mai na mois de mai donc c'était bakutana kana le 17 bon maman Mikala lobaka était na moni mokonzi ya jeune ya mwana moke donc il accès ngasi kolola na moni na vivre likambongo esili ngai liwana ngai koki un jour après le 18 ndé 18 aye kotika biso. Mais avant tout cela pour ezalaki liboso arrivé ba américain moi Mikala lobaki na moni ba américain il a accepté bilaki za kokona etikali na bona président ya mwana moke Mikala nyonso lokola batambolaki na ba Papa Simon Kimbangu, donc il a une prophétie, donc il a aussi réalisé. Donc surtout si on a pas Kimbangu, c'est parce qu'il est très riche, mais il a une richesse, on a dégainé que quand on a tout bafoué, bon, surtout dans la jeunesse aujourd'hui, on se dit toujours que voilà les abakama bakala, bakoko, on est bakoko akala. Donc à dire vrai, pouvoir nyonso, bien de bazako pesa yango nakam. Tata Nzambe lokola bongisela kyangonde mwana. Tata Nzambe lokola bongisela kyangonde. C'est yango de kamba ezali kaka pona mutu moko te mais c'est pona batu nyonso. Et c'est comme ça aussi que ndenge tozoko loba boye et que Papa Simon Kimbangu pe na tango wana na boloko tango baye oyebisa yeke roi belge alaki na passe. Roi belge on a tindi message na gouverneur général na Kinshasa yeke na yo prévu na tango wana et que baye sa na gouverneur Katanga ayebisa Simon Kimbangu abikisa mokonzi na bango tango bake komona na ye Simon Kimbangu alobiki bon d'accord na yoki pour ça na bango ezalaki ete bazwa ye bakende na ye tina Europe peut-être habiter bino bokende na binonga moko mais ndenge nini à la ministre bayokaka boyo kuna rwanda bino aza libéré Simon Kimbangu auti kuna so bamine baye kotala na prison Simon Kimbangu aza ne wana mais tango nino ke kuna bino ngai nakendaki na ndenge na ngai ndenge bosengaki ngai bandeko na biso babelge bayibi makambo nyonso et dans tout cela papa bazoko yebisa biso surtout papa dange na yebisa biso makambo nyonso Papa Mbenza merci mingi na ndenge ofunguli motema mpwete bao nyonso bazolanda biso na Brazzaville na Kinshasa mpe na Bakongo bando mpe kokena pote baninga ba diffuser yango mais okoki koloba nini surtout parce que bino bokitaki pona biso bato mwindo principalement okoki koloba nini po ete likambo oyo babolongoli biso kitendi na miso tozongola so na bozoba te. Donc na conscience nyonso ndenge papa dange nalobelaki yango donc soki tozwaka yango lokola slogan ya pamba ke bolingo mibeko misala donc banda lelo tozwa yango donc likambo ya poids wa papa batikelaki biso donc to mettre yango vraiment en pratique to tika makambo bozo ya pamba surtout la subdivision na kati ya lingomba
oyo bazalaka bameneur ke likambo eza nango ya moke kasi mwai babungisa yango ezali te kaka na bitumba na bitumba atango toza kobimisa bitumba wana oyo baza kobima likambo yango na kinia baza kokende yo oza komema yango na mobulu oza kotikala mpe kaka nsima ti okosuta mpe kaka boye baninga bakei yo otikali. Papa Mpenza, limisanga papa, vous êtes tellement fantastique. Dans l'émission, Moutou Azako Finga Bino a pesi bino félicitations. Alobi Nguyeza Nankamba, Amonete, pas Moussou Kuna, et Logo Zaité. De Batba Sepelming, na interview na Yewana a pesi na télévision Alobi, Olanda Nankamba, côté Kuna Zarité. Nelikambo ya division lobby. Donc, Likambwana, Batu, Namonete, Boyoka de Kozala Kakate. Boyokani ekozala kaka. Na lobi yango eke papa yangenda o abanda iko finga ye suka abanda koloba nini botika bango ba finga bako kende wapi suka bazoka kana sama kolona ngai donc eza ndengwa donc eza c'est un peu difficile ndenge ke Yuda tango atekaka kolo Yesu yeli kanisina ezalaki ke bazalaki na posa ya mbongo soka na zimbongo Jésus asalaka makambo mingi donc tango bakokanga ye akolimo na ye kaka bakokanga ye te mais azokoyeba te nzoka nde tata Nzambe abongisa likambo yango ndenge wana omona ye ke tata Nzambe mpe makambo ezalaka pasi na ndenge nini ke Yuda na mutu na ile kanisa ndenge wana te mais tata Nzambe nzoka nde abongisa ke ndenge wana mais tango kolo Yesu bayeko basila kulusu Yuda ndakufaki liboso parce que amonike asali mbeba soka kufaki liboso ndenge wana donc amonike asalaki mabe nenga traisaki kolo Yesu asalaki mabe malgré que ceux qui mutu se suicider tata Nzambe akoyembaka pena mulimo wala tembe tata Nzambe ayibaki asali ndenge wana malgré asali mabe donc asosoti na motema na yeke na asali mabe donc aboyaki komona pasi wana kolo Yesu donc amizie meki ava pour dire que malgré mabe wana mete kozonga wapi na seka makolo ya tata Nzambe malgré ba injure nyonso wana ataba ye mais na ba loi ya église et le ba miete linga kute nemi na yo comme il faut. N'est-ce pas papa mambo? Ngete papa. Ataba fingi. Ata wasu bazongi. Problème bezate. Lingomba ko yamba bango. Papa simoki mbango ko yamba bango. Bana Kinshasa baza kolanda yo papa na tango yo. Balobi bomona okala. Mwali lo pa na bango. Bana Brazzaville pe bazo landa yo. Liloba ndenge makambo na biso esi etozwi yango ndenge tozwi makambo na biso totika ba distraction ya pamba na ndenge nini papa Mandongo papa Simoki Mbongangani aventure azwi biso exemple ya bana misato oyo tata na bango atikelaki bango basanduku bazalaki na pauvreté mobeko tata na bango apesaki bango ke bakende ko bafongola na nzela te bakende kofongola na kati ya ndako oya yambo kilo itango eleki afongole bomengo nyonso ekimi ya mibale aye oya liboso wana akosi ye afongoli mpe bomengo wana mpe ekimi oya misato boyaki suka tango akomi na kati ya ndako afongoli amoni bomengo suka bango baya na ye bakomaki basali epai na ye boye te kasi malgré basali kasi akoki kobosana te kodifferencie entre bandeko na basali mpenza oyo bauti esika mosusu mwa différence ifo emonana donc na yango biso bajeune vraiment likambo na biso esi eye mais ntango likambo eyaka tata Nzambe mpe akozangisaka batentation te akotinda kama batentation atante eske bano likambo bakozela ngo sérieux
vraiment likambo na biso eye donc faut tobatelango malamu oyo misusu loisir mosusu eyaka wana mpe te ebungisa biso nzela donc tozala très attentif parce que likambo malamu ntango ekoyaka yango moko te ndenge papa dangenda abanaki kolobela yango ete donc na mabe na malamu ekoyaka nzela moko na ntango eye sikoyo yo okososela nga naza mondimi wapi oyo nakoyamba oyebiki oyo eza ya malamu oyebiki oyo eza ya mabe donc la santé sala vraiment na application makasi tata mbenza kangani mama matutele mudingala ngato ngo musivo miolo mkikongo mukuma ke 3 batata iba mama donc kato unwa kwa bantu ko nsilulu zina za sila tata simuvimbangu zifweti kaga longana dina kato una kaniko kwa bantu banka kabana siba kota mpasivo mkuza kutuna kadi papa mutabe na ntangu za onso novo titi kya munsie ho muini ke disongele wondo zando di finamani donc mama onso no matamone kadi songele bondio kiesi ki finamani takile di kuiza mbala mosi kuna malemi kuzoyizi kanti tutakuna yendi bubwaba neye muntu bubwaba neye diambu lina mutula dia kuntima ekada fimpa ntete bakulu bwa tata simoki mbambo bwa disongi diambu dilungana mankakapi makuiza luengi sama luengi saka tata simoki mbambo wata bono diambu divulu mwini dio uzaba bonje huku kitakuiza alenge hivyo mwini ntangu na huku ketela tata simoki mbambo dio disongi levo kifina mani ngeye futikala waluenga ndivo bakamane muna huku kila disongi levo ngeye kukezi waluenga ko dina bwidi muna kubudina donc msungula ko beto takizabila mambo matata simoki mbangu tutalanga muma wonso matakwiza ebodi titakwiza tata simoki mbangu abikulati ina kwa bikulati tufutika baluenga na fulokini tutone tufyakudi toutes mes excuses papa c'est très important tutone tufyakudi